Biso ba les Africains toza ba humains ndenge mona bango, le sang rouge qui coule, tout ça dans nos veines et consorts, toza pareil. On ne peut pas s'hasarder, tozwa risque ya komela ba vaccin wana to babe totonga et consorts. Mais ce que je comprends, parce que mundele aza na plan na ye eza ya kala, il faut dépeupler monde. Notre pays aussi a été choisi parmi bamboka oyo il faut baye koessayer, baye kotester vaccin. Banyama na bango mpenza te. Omoni sikoyo eske emeki mabe yango wana. Maintenant, face à cette histoire oyo ya pandémie coronavirus, la même personne tozwi lisusu ye to exploiter ye. Bon, la question que je peux me poser eza na niveau oyo, est ce que na mboka na biso kaka ye nde? À part Muyembe, bamisusu baza te? C'est ça peut-être la question. Il faut des reportages sérieux, bato bamona, bapalper réalité, bacomprendre que non, voilà, les dangers nous guettent, nous sommes en danger. La maladie existe bel et bien à Kinshasa, botala baka, botala, mais bino bokomisi yango secret, bato bazobela bayebani te. Moto mosusu mona akufi nde na malaria oyo akufi na corona, confusion. Congolais azo comprendre fleur yango te, puisqu'il n'y a aucune image qui confirme qu'au Congo il y a réellement le coronavirus. Même nga naza journaliste, mais komona pe tomona kaka ndeko na biso ya député ve na biso le baoba personnel papa Mukendi akufi au corona, et après comme on a na problème motema, tout ça. Po famille neti lelo bazoboya, babi akufi nango te. Mbote bandeko balandi ya Shelvi Télévision, toliki ete bozali bayike liboso ya betando na bino mpona kolanda biso na entretien e tozalaka na yango chaque fois na baka bomonaka wa bino ndeko John Fwamba chaque autrement dit mesana na yaka seke makambo ya sika eza makambo ya kitoko. Et merci à mon boss chez la Vita Leader na France, big salutation à toi boss na biso l'équipe boss ba voisin na ba voisine bakiselaka ye mojalisi po continuer kojalisa na ba confinement oyo biso be boye. Nzambe apambola yo na bino nyonso tu boza ebele na Suisse. Merci à François Fwamba, vieux na ngai Kati, merci à toi El Chanto Matondo la Switzerland, maman na Christian, sans oublier Guillaume Zouré Fwamba, vieux na ngai Kati, big salutation. Merci à Romide Kibambe na Kenya, merci à toi. Merci à gouverneur wa Kenya, balobi grand prêtre avandisaka ba Congolais tout na États-Unis, big salutation à toi. Merci également à Patrick Bendera na États-Unis, na ba nyonso bozwi biso, à Gianni Lota na Lyon, merci. Merci à Baby Kintiba, mon ami perso, merci à Madame Cathy Zemenga na Cour des comptes, big salutation. Merci à Titi Kadima oyo aza na réalisation émission oyo, pourquoi pas à Glody Messana Didier baza na nsima ya caméra. Toliki ete tokopanza nteke tokotaye bavete ensemble biso na bino na mai oyo toye nango o mokolo mwa lelo. Toyambela bino oyo azali invité na biso ya mokolo mwa lelo. Voilà, ndenge nayebisaki bino na ebandeli ete na entretien ya mokolo ya lelo tozali na moko azali mobiangami na biso moko ya bapanzi sango, Jérémy Lwemba, na nde tokoyeba kosombikinya makanisi na mambi oyo toza na yango. Eza mpenza fléau etouche monde entier, pandémie ya coronavirus. Kasi mwa banungunungu, biso tozalaka bajournaliste investigation, tokendaka mpenza oyo bato balobaka na sese, biso toye na likolo to omema yango bisika bizwami bino. Kasi badire ya docteur Muyembe, bato ebele baza koyeba te pourquoi r moko aza pour, r moko aza contre, tozoyeba position na ye te. Eza nini? Manque ya communication envers population congolaise ou bien ezali aza na notoriété te? Si tokoki koloba yango modèle wana, nde toyaki mpenza toyebi non entre biso bajournaliste toyeba bongo kosala baanalyse par rapport ya bapropos na ye. Et puis deuxième point, tokoloba bongo confinement oyo ya Gombe bandi o mokolo mwa lelo. Oh, mbote na yo ndeko Jérémy. Oui, mbote papa, merci pour l'invitation. Ouais, na bandeko nyonso bakolanda yo, peut-être eza mbala ya yambo toyamba yo na plateau na biso ya Shelvi Télévision. Nini oza koyebisa bandeko tout oyo baza kolanda de partout? Napesi bango mbote puis merci pour leur attention. Je pense que baquestion retour na nga, baréponse na kopesa quelque part ekopesa kimia na mitema na bango. Très bien. Motuna ya yambo ezali, biso nyonso tu toyebi ete confirmé bandi lelo na commune ya Gombe. Kasi tozonga mwa nsima moke kobeta nano mwa masolo na oyo etali docteur Muyembe, par rapport à badire na ye na oyo etali vaccin, mbala ya yambo alobaki ete vaccin wana esengeli mpenza bon, tozwa yango parce que ezalaki testé, tout ça, États-Unis a testé yango. Et par la suite aye kobaluka lisusu, alobi non, vaccin wana bango moko nano baoccidentaux bameka yango. Soki bameki yango, ende nsima na yango biso tokoyeba kozwa yango. Est ce que na badire na ye, bapropos na ye, lokola ye azali, tokoloba bouche autorisée pour l'instant, mpo baakoyoka ye, ye nde aza na notoriété na makambo yango, e bapropos na ye, oza koanalyse yango ndenge? Bon, d'abord, merci pour la question. Avant de toucher cas ndeko Muyembe, le docteur que nous respectons, il faut tobanda d'abord na fleu ya virus oyo tobengi coronavirus. Eza pandémie oyo lelo emettre, je crois, la planète Terre à genoux. Donc on en parle un peu partout. Bandaki na Chine, comme vous le savez, ekoti na Europe, eke na Amérique, ebomi bato ebele. Il y a plusieurs victimes ya coronavirus, pandémie oyo lelo bazolobela yango. Et donc l'Afrique également n'a pas été épargnée. Il y a quelques pays touchés, comme le nôtre, la RDC, nous a touché, plus de 100 et quelques personnes déjà atteintes. La statistique va ça. Oui, certainement. Bon, tu éviter, nous avons ignorer réalité que non, batongo, baza wapi, et batie bango na hôpital. Nini jusque là mpe bato biso toyebi personnellement na Congo, na Kinshasa surtout, nanu toyoki mpe te, non mpe. Non, koloba bongo te. Bato oyo oyebi, yo ozalaka wapi? Kongo eza monene, capitale eza monene, bato baza ebele. Yoki te ke ndeko ya ministre ya économie akufaki, ya mobali na ya mwasi? Oyoki yango te? Aza mpe congolaise. Lokola certaine ke eza corona, po bamosusu mpe lelo baolia bapoison na bango na ndenge na bango, ekomi kaka corona. Je vais pas aller dans ces petits détails, mais tolobela oyo eza ya motuya. Nyonso, ça fait partie quoi. Il y a coronavirus nde tobetaki na émission juste na introduction. Donc pour te dire que c'est vraiment sérieux, bato ebele bazocomprendre yango te ke est ce que ezali eza mopepe. Babengi yango déjà maladie moko invisible, eza transmis kaka na mopepe, l'air que nous respirons. Moni ke yo na nga torespecte pas du tout 1 mètre, hein, mais il faut respecter vraiment 1 mètre parce que tozoloba fara fara. Et donc il faut faire beaucoup d'attention par rapport à cela. Mais pour nazonga sikoyo na question na yo par rapport au docteur Muyembe, que nous saluons respectueusement, aza savant, aza moto mayele, aza plus reconnu spécialiste ya baépidémie, parce que il faut se le dire que ye moto auti kotraiter Ebola na mboka na biso. Ebola mpe eyaki na vitesse nango, na mopepe nango, et astopaki yango. Il a été applaudi par les Blancs, les Occidentaux, bapesaki ye batrophée, tout ça. Maintenant, face à cette histoire oyo ya pandémie coronavirus, la même personne tozwi lisusu ye to exploité ye. Bon, la question que je peux me poser eza na niveau oyo: est ce que na mboka na biso, kaka ye nde? À part Muyembe, bamisusu baza te? C'est ça peut-être la question. Mais ntango mosusu baomibimisa te bango. Non, non. Ye lokola, bon, il faut tobosana mpe te ke corona eza pandémie, eza épidémie te. Wana ezalaki épidémie. Même ordre d'idée kaka, ezaka na ba même classe, même catégorie, tout ça. Moto oyo abikisaka épidémie akokende mpe Na pandémie. Voilà, eza kaka baterme français nde tolobaka. C'est la biologie, eza kaka bamicrobe, eza bainfection, bakotraite yango, bakosoigne mpe yango. Mais ce que déclaration to badire ya docteur Muyembe oyo te kosusciter beaucoup de débats na beaucoup de polémiques sur la toile, ekamwisaki biso komonake moko ya biso bacongolais totieli motema lelo azo faire face na baépidémie, na malada ndenge na ndenge, aloba yango na télévision que notre pays aussi a été choisi parmi bamboka oyo il faut baye koessayer, baye kotester vaccin. Non, banyama na bango mpenza te. Omoni sikoyo eske emeki mabe yango wana. Bon, il faut maintenant savoir que est ce que le vieux asimbaki touche, il a été mal utilisé, ou bien comme pensent les autres que non, le vieux alinga s'accaparer na nyonso, c'est la communication, ye moko aosala bapoint de presse ebele ebele lokola entraîneur ya football. Quelque part, ça ne doit pas se passer de la sorte. Soit aza na labo kuna aosala mosala qu'il faut faire, tantôt akosala mpe communication, ce n'est pas aussi interdit, mais akomisi yango lokola chaque jour point de presse, chaque jour émission, chaque jour faut aloba et tout ça, ça veut trop parler. Ça mpe badérapage ebele. Voilà, okopêche mpe na baparole na yo. Donc c'est Mais ndeti wana déjà asali déjà nde ntango alobi déjà bongo, déjà bato basepelaki te. Déjà bango badocteur français balobi que non, voilà, il faut baéchantillonnage eya en Afrique et tout ça, tomeka kotester comme c'était le cas avec la maladie sida et consort. Ozomona ke l'Afrique, quelque part, biso baafricain elezaki biso, nous sommes considérés comme des bêtes, des cobayes et consorts. On ne peut pas nous tester puisqu'en Afrique maladie pena comme il faut eza te. Faut noyeba nde mpa na bango kuna bakende nango na bapays eza plus touché. Yo oyebi, eza baItalie, baEspagne, France, États-Unis d'Amérique. Lelo on en parle, plus de 200 000 touchés, vous comprenez? En réalité, faut bateste esalama na bamboka wana et après baotala là où il y a moins de cas, Afrique. Maintenant, koya, mais tokoza ba les premiers de la classe te, parce que moi, j'ai vu moi-même de mes propres yeux awa na Selembao, bazo distribuer vaccin, bato bazo refuser, kuta bazo refouler yango: bolongwa, bokende, bopesa yango Gentini Ngobila, bopesa biso te. Les gens le disaient. Tozonga nanu mwa nsima moke, tobeta mwa sete esika oyo. Mais pourquoi na niveau ya docteur Muyembe akoki kondima koloba ke baya kotester vaccin wana epa bacongolais aussi longtemps il fait partie ya bacongolais? Soki peut-être azalaki rwandais, tolingai toloba, mais Muyembe, c'est un Congolais. Mais akoki kokóma na niveau wana mpo eza nini? Kaniaka elekaki na nsima ou bien aza na mwa baantécédent na baoccidentaux nde ayebi bon na nzela na yo eza voie ya bien, eza voie ya bien, tokende mpena tosasa bacongolais? Non, moi je pense que tout est programmé. Bazotambola na programme ya OMS nani, bazodispatche bazone ya bakoki kovacciner en premier lieu et tout ça. Eza programme en fait. Bango lelo bamuyembe, Muyembe n'est plus n'importe qui, aza un professeur d'université. Na bamboka mosusu babenga bango basavant. Bango na bavie na biso Mukwege, l'homme qui répare les femmes, baza na trempe moko boye, baza considéré na baniveau moko boye sur le plan scientifique considérable, vous comprenez? Et maintenant sikoyo, lorsque bazalaka mandaté, eza lokola mission bapesi yo. Yo tant que moko ya RDC, boza na zone Afrique centrale, ozo comprendre, boza lokola baleader, baélite ya coin wana, boza na mission ya kopropager message, ozo comprendre? Faut bokende kopropager, bocommuniquer na bahabitant Afrique centrale. Par exemple, zone oyo bapesi Muyembe acommuniquer, apropager message, basala campagne. Mais campagne ya sensibilisation. Akosala ye moko te. Mais aza lokola la tête, oyo tobengaka tête d'affiche, ozo comprendre? Il a été sélectionné, aza tête d'affiche, raison pour laquelle azwi risque wana ya kocommuniquer, koexpliquer que non, voilà, alobi bosolo. En fait, eza kaka vérité nde alobaki. Soki bapesaki kaniaka nde tomonaki babi 47 millions pour des états oyo baza choisi, tout ça eza programmé. Eza OMS aza wana, Nations Unies aza wana, il y a des pays sélectionnés, bapesi mbongo mpo basala mosala wana. Oui, eza ye etanke moko ya équipe aosala mosala na ye. Ye akotala teke naza Congolais, naza Rwandais. Aye omoni, puisque aza Congolais, yango echoqué. Ça pouvait peut-être être aussi un médecin gabonais, un professeur moko médecin gabonais, bapesi mission à sensibiliser Afrique centrale, anga na Congo bongo bolobaki: non, voilà, ces Gabonais là aye na vaccin na Congo. Alingaka ya, mais akocontacte bato baza Justement, eza programme. Ah, oui. Mais eza mission bien donnée, bien définie. C'est bien compris. Tokende sikoyo ikokela okendo ntango azwi mission wana. Et pourquoi pas akokaki koluka bato mpe baza baleader d'opinion, akoti bango masolo, entre autres bacommunicateur ya média, azwi bango basensibiliser mpo peut-être ekota be to mosusu ye aza eza na baterme mosusu ya déontologie aza nango te. Ye aza médecin, atikali médecin lokola leader, mais akoti abendi bendi baya ya boya, asoki bango matière ale bino bokende boloba. Pourquoi nyonso ezaka ye moko, bapoint de presse ye moko, aleka na télévision ye moko? Eza nini? Aza na confiance ya bajournaliste ya Congo te ou bien nini? Bon, je ne vais pas trop entrer dans ça, mais dans mon qui a ça point de presse en ambassade des États-Unis. En face de lui, il y avait la presse. Il m'a posé une question. Et donc, quelque part, il travaille en collaboration avec la presse. Mais sauf que Tobeng est peut-être gourmand ou bien égoïste. Il veut tout faire seul. Voilà. Vous comprenez? Ouais. Il veut tout, tout faire seul. Mais certainement, étant que batie coordonnateur ya riposte ya coronavirus, aza na équipe chargée ya presse, ya communication ezali oyo bafutaka bachroniquer, bandeko na biso, bajournaliste, mbongo basalaka mosala na bango mpona kovulgariser message na média bazali. Mais s'il faut poser des questions de fond et de forme, il faut ye moko Muyembe na répondre, raison pour laquelle ozomona ye plus na batélévision à recevoir baquestion ya population, baquestion ya presse, pour que ameka koéclairer la lanterne. Eza na sens wana. Mais vérité oyo alobaki nde eluki le problème. Ozo comprendre vérité oyo, parce que ye azotravaille na mindele. OMS eza mindele, baaméricain, basuisse, bajuif et autres. Ozo comprendre, aotravaille na baoccidentaux. Aza lokola neti tobengaka, aza lokola ambassadeur. C'est un ambassadeur, un fonctionnaire international, aza eurocrate. Ce sont des fonctionnaires internationaux. Donc, non, non, en fait, par rapport à ya lobi bosolo, mais sikoyo biso mpe toza banyama te. Chacun de nous aza na cerveau na ye, aza na conscience na en place. Toanalyser, non? Comment ça, ça n'a pas commencé par Muyembe? Bandaki na badocteur français oyo balobaki yango clairement que non, ça doit commencer en Afrique. Batangaki pays te. Omonaki réplique ya Samuel Eto'o, omonaki réplique ya baleader lokola baDrogba, baDidier babela Afrique. Pourquoi seulement l'Afrique? Nous ne sommes pas des cobayes. Ça a commencé là-bas, pas baleader lokola baEto'o na baDrogba balobaki yango. Ntango ya biso sikoyo, donc ntango sikoyo baye na Congo, bapesi Muyembe mission, mandat ya kopesa message awa. C'est là où ça barde. Bon, sikoyo yo état Neti biso Congo boye, tozala no ebele. Estimation provisoire, plus de 100 millions de Zaïrois que nous sommes, plus de 100 millions de Congolais, échantillon, parce que basalaki mpe recensement te na baélection. Tous les cas wa ezalaki prévu basala recensement, mais tosalaki yango te compte tenu ya bamoyen consort. Donc tolobaka kaka babilan moko plutôt ezalaka kaka banombre moko toestimaka quoi. Voyez, donc au-delà de 100 millions, 120 millions de Congolais que nous sommes, sans compter des étrangers qui vivent chez nous. Mais état congolais, kozwa Congo oza lokola demi continent, koya komeka vaccin ya bongo oyo babengi yango eza vaccin moko mortel, bapoison retardé, tokoaccepte yango te. Voilà, ezali mpe motuna, parce que bandeko ebele elo peut-être bandaki kozela yango wana. Donc na minute oyo, soki eleki, Congolais moko ta ndima na. Non, déjà nga namona yango, omoni jour oyo, je crois, ntango ndeko Gentina baki no tokɔta na ndako, confinement 2 semaines, ntango erataka samedi, samedi. Hein, je crois dimanche ou lundi, moi-même, de mes propres yeux, namoni mituka hôtel de ville awa na wenza Selembao, bazobelela na bamégaphone, bato baya kose faire vacciner. Bato bazoboya na wenze, bokende, bazorefouler, bazochasser bango. Donc ici déjà, ça ne passera pas, parce que tout le monde a compris que biloko wana ya mindele, mundele a créé virus na ye moko, aye lisusu na vaccin, bavaccin oyo tozoyoka ndenge bascientifique mosusu. Ce qui est bien, parmi bango mindele, certains ont dénoncé que non, baafricain bomela yango te. Namoni président chinois alobi ke non, bango bamekaki na bamekaki échantillon na baanimaux na bango, 15 animaux bakufi sur place. Ozo comprendre? Donc biso les Africains, toza bahumain ndenge mona bango, le sang rouge qui coule, tout ça dans nos veines et consorts, toza pareil. On ne peut pas s'hasarder, tozwa risque ya komela bavaccin wana to babe totonga et consort. Mais ce que je comprends, parce que mundele aza na plan na ye, eza ya kala, il faut dépeupler monde. Bokomi ebele, il faut badiminuer nombre ya bato na mokili pour que lobi ye ase servir na baespace vide ekotikala. Eza plan ya mundele ya kala. Laissez-moi parler d'abord, s'il vous plaît. Et donc balingi sikoyo bamettre plan na bango wana en pratique, sur pied, pour que base retrouver. Bana baza nsima makambo, ba Bill Gates, les milliardaires, multimilliardaires américains, parce qu'il faut yeba yango déjà que santé na yo na nga ezalaka déjà en jeu, ezalaka déjà en jeu, parce que tel que nous sommes là, toza en vie, c'est vrai, tozovivre, mais santé na biso, moto asimbi yango mondele. OMS esala okisa yo soki soki motu basimela paracétamol, yo vérifie te, omelaka paracétamol. So obeli malaria, omelaki nini? Ovérifia te, omelaka kaka. Donc lobi lobi mpe akoloba peke no kinini ekomi périmé, yango te, esi déjà eleki, tosali kisi mosusu antipaludéen nde tomomela. Loba kisi ya bamalaria ekomi ebele ebele ebele, fabriqué en Inde, na Liban et tout ça. Donc basanté na biso, tomelaka déjà bapoison chaque jour. Kisi mundele asala, tovérifie yango te, tozwaka kaka, toconsommer. Même logique d'idée, ne moni basali susu virus na ye, aye susu na vaccin na ye. Donc soki toza prudent te, tokende lokola basusu. Donc voilà, c'est ça, mon frère. Voilà, merci beaucoup, ndeko Jérémy. Tokende iko okendo, mais moi mituna eza mwa mingi par rapport à makambo, po eza sujet moko mpenza sensible. Bandeko bele bakolanda biso e bakoyeba te bakosan sortir ndenge nini. Misusu mpe ti sikoyo baoloba: ah, makambo yango eza to eza te ou bien eza nini? Donc bato mingi baza mpenza na mwa bulu yeke na mitu na bango. Kasi esuki wana te, baloba confinement ekozala Kinshasa mobimba. Mais tomoni avant, ntango ya liboso erataki, paf, baye kopesa bacommuniqué, bakomi wana ke confinement eosalama kaka na Gombe et puis eobanda le 6. Donc balançaki yango déjà une semaine avant. Mais na ntango tokoloba lelo, na Gombe eza confiné. E eloko tokobanga, ntango balansaki yango na ba na bacommune misusu, déjà bato bakombe bande kolonga, bakomokende na bacommune lokwa bamakala, babumbu, baselembao, déjà bake kuna. Est ce que crainte eza te, recensement na bango baosala wana to banini na bango, bakokende na bandako ya bagombe wana, bake kokutaka bato baza te, bato wana bazalaki wana baye na cité, n'est-ce pas? Si réellement bato wana bazalaki na baza na coronavirus, déjà kopanzana na cité, comment voyez-vous badire ya gouvernement na biso, surtout ya nini, ya Kinshasa? Bon, merci beaucoup, ndeko na ngai, pour la question wana, mama sur la confinement. Bon, moi je pense que c'est déjà un échec en avance. Il fallait qu'on confine les 24 communes tel que souhaité bien avant. Mais bon, les grands soucis, c'est quoi? Déjà, bato ebele baza koignorer réalité ya pandémie yango na mboka na biso. On l'a si bien dit ici dans l'introduction émission, plus de 100 et quelques cas, plus de 16, soki 16 morts et consorts, mais bandeko bazomona te les traces eza te. Tala bachaîne étrangère, bazolakisa bino noir sur blanc bacadavre italien, bango oyo baza classé, bato baza na bahôpitaux, bazolakisa. Mais chez nous, c'est comme si tozo négliger certains points. Donc Congolais mesana na ye na lâcheté moko, biloko pamba wana. Alors que nous avons un média national, la RTNC, il faut des reportages sérieux, bato bamona, bapalper réalité, bacomprendre que non, voilà, les dangers nous guettent, nous sommes en danger, la maladie existe bel et bien à Kinshasa. Botala baka, botala, mais bino bokomisi yango secret. Bato bazobela bayebani te. Moto mosusu mona akufi nde na malaria, oyo akufi na corona, confusion. Oyo bazokufa na corona bazomonana te. C'est là où nous sommes en train d'interpeller les ministres eteni ya santé, mais ba se prendre en charge, ba agir en toute responsabilité. Congolais azocomprendre fleur yango te, puisqu'il n'y a aucune image qui confirme qu'au Congo il y a réellement le coronavirus. Même nga naza journaliste, mais komona pe tomona kaka ndeko na biso ya député ve na biso, le baoba personnel, papa Mukendi, akufi o corona, et après komi ona azali na problème ya motema, tout ça. Po famille neti lelo bazoboya, babi akufi nango te. Confusion totale. Koconfiner Gombe, Gombe ezali na kati ya ville ya Kinshasa. Gombe tokoki kobenga yango central, centre ville ya Kinshasa. Parce que nyonso eza kuna. Bainstitution ya mboka eza kuna, bureau ya chef de l'État, primature, à part parlement, ezalaka na Ba-ministère. Gombe. Presque tous les ministères, presque toutes les entreprises étatiques eza kuna. Grand marché. Voilà, grand marché ya capitale eza kuna, hôpital ya référence ya Kinshasa eza kuna. Donc pour vous dire que Gombe eza miroir ya Kinshasa. INRB eza kote wana. INRB wana, laboratoire ya Muyembe eza mpe kaka wana. Et donc idée koconfiner Gombe eza mabe te, mais boconfiner yango na temps nini? Et puis bamesure sécuritaire bozwi très faible. C'est là où se posent beaucoup de questions, beaucoup de problèmes. On dirait ekotikala yango mpe shida ya ba Déjà bolobi ke boconfiner Gombe. Bon, quelque, bon, namoni oka na Congo, hein, dans une ville où il y a plusieurs communes, coin moko kaka, commune plusieurs moko kaka. Zones, bozwi kaka commune Gombe eza Kin centre. Ngai natanga na Lingwala. Selon répartition provinciale ya enseignement, bakabola biso kote oyo Kin centre. Gombe Kin centre. Gombe ezalaka Kin centre, Gombe, Lingwala et pas mal de communes proches à côté ezalaka Kin centre. Bon, pour ne pas dire ka Lukunga, hein, pour Gombe eza Lukunga. Fallait bakanga ata Gombe et ses frontières. Neti Lingwala, Ngaliema, Kitambo, Kitambo, commune ya Kinshasa, Barumbu. Bato wana bavivaka en solidarité, c'est une communauté presque. Rien kaka Gombe sikoyo, Gombe ekutaka noka na bamisala pamba. Les gens vivent plus dans la cité. Moto auta nde na Barumbu asalaka na Gombe. Yo okangi sikoyo Gombe, okangi noka misala, okangi bato te. Bato yango bazouta. Donc eza déjà un échec en avance, c'est inutile d'ailleurs. Et sikoyo, si réellement Gombe eza na malade, na minute oyo bato wana mingi baza esuku na mpe bayeke bazala confiné. Mais puisque déjà olandaka na baradio, na batélévision, déjà bokanga Gombe lundi, bozoloba bango déjà 2 semaines avant: tokokanga Gombe le 6, tokokanga Gombe le 6. Moto afanda na Gombe, asalaka mosusu na Kinga. Bon, akozela nde bokanga le 6, akose déplacer, akende na Kasavu, afanda. So aza nango, tala risque. Mais kasi on a dit que non, eza déjà, la communication était mal faite, les mesures ont été mal prises. Basala yango, basala yango na ndenge na bango, vaille que vaille, c'est un échec. Donc baéchoué. Ah, échec en avance, mon frère. So, et puis maladie on a kini mpe, on dirait eza bon, bato bauti poto kaka nde moyimba balobaki non, la maladie chez nous existe au travers bavisiteur, bato bauti bana bayaki. Neti Soki ezalaki, soki ezalaki, mais jour oyo Gentil alobaki non, nakokanga bino oyo totutanaka na baagence na bawenze, mais baka ekomi déjà multiplié. Donc Nzambe aza bien, azobatela biso. Déjà bacondition hygiénique na mboka na biso eza te. Tozolia, je m'excuse, namona bakona respirer mipepe, ventilateur, voilà. Donc bacondition na bawenze eza mabe, tozolia biloko na bapoussière. Moto kaka Blaise Matuidi aza millionnaire, aza na Juventus na Italie kuna, mais azwi yango. Donc eza eloko moko eza spirituel, eza mopepe, tout ça. Soki kaka mpona saleté, mais Makala, Bumbu, Selemba basili déjà. Donc plus bato base confier na bango na Nzambe. Bon, na médecine konéglige te. Babi bon, bokoko mpe ezosala, komela mwa sinda, tia sinda rouge, otisi komeli vikisa bachinois, otia yango na mai ya moto, ozipi mwa eloko ya kilo, otranspire. Mais déjà soza déjà batempérature à 38, 39, tu peux déjà le faire. Neti nga oyo bateste nga na banque mo na wuti, bameki nga boye, bamoni nga 36, donc température normale. Soki déjà 38, 39, oya na baforte fièvre, mikotisa na bavunga wana, otranspire, peut-être banzambe bakoko bakosunga. Mais nalandi tweet moko ya baconseil na biso, Nancy Odia, alobi eza na 10 personnes bauti kobika na corona na nini na Ngaliema, 10 personnes, et puis babiki na chloroquine. Mon frère, je suis pas médecin. Est-ce que ndenge bapesi même système ya chloroquine wana, bakoki mpe kosalela yango? Non, c'est pas encore confirmé. Même na France baopesa yango te, na États-Unis c'est pas encore confirmé, bazodouter nanu, tu vois, eza encore en doute. Mais espérons, tant bango bascientifique bakosiéger, baretrouver kaka formule moko ezala simplifié et puis ezala accepté de tous. Donc voilà. Voilà, na bacongolais nyonso tu balandi biso, e attitude na bango ezala ndenge nini na bapandémie oyo frappé RDC? Vigilance, prudence, la prière, pour respecter ba mesure, hein, oyo balobi sanitaire. Donc se laver plus les mains, kopesa mutu mbote na loyenge te, babizu pampamba te, mibatela mpe na ndako. Soki osalaka, oke na mosala, mais ozo respecter bamesure, ba je pense que c'est la meilleure des choses à faire. Topesi yo merci kondima mbela na biso. Nga mpe napesi bino merci. Toliki ete tozwa mikolo mizali koya. Toza ensemble. Mbote na bande batali biso. Merci na bino surtout bolandaki biso na maloba e na nde totie litono na entretien mokolo na lelo. Botikala malamu o mabotama bino. Toliki ete tokozonga lisusu mikolo mizali koya mpona koya kosombikini ya makanisi mpe kotefela na nimero ya sika. Shalom.